Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Toya kaka, nabikuke na bino, tobetaka koko, nabikuke na bino, buyambaka biso, sans audience, sans rendez-vous, ezara bongo, na mokili oya se ya moi oyo, yango wana, na buyambaka shalom, ewuti pa yandeko na bino matanda TV, aya kaka solution ezali, buyamba mbote babone nyonso. Bo baza ko s'abonner na chaîne na biso Matanda TV, bazo aimer, bazo partager et ça ka malamu parce que eza ka malamu ya mabende to boya na communauté. Yango ava ko banda toné tolaka les créateurs du ciel la terre. Nzambe mokena nyonso ezali yo Yesu Masia, kumisama sanjula mama santo le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Seigneur natiki ba abonné ona maboko no pe natiki peuple na yo Yesu Masia, bana na yo o baza ko landanga na Matanda TV, o bazo ko aimer, bazo partager, bazo yo kapé ba conseil Nzambe, o zo porter un plus na communauté. Tika Nzamba lola Yesu Masia, o simba biso yawe, o disposer mitema na biso ya ko baksa un plus na communauté parce que aux Nzambe na ba obande bazo ko yoka to porter kaka o eza malamu liboso na yo to tika mabe. Yango wana na tikeli baneti suka yawe banda nanga suka nanga makia na Yesu Masia et sécuriser chaîne oyo na kombo na Yesu Masia de Nazareth, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Amen. Bopambola mana kombo na Yesu Kristo, Yesu Masia nde likolo na nyonso atikali Nzambe. Awe eza kaka Yesu Masia nde aza Nzambe. Mosiko na biso eza kaka ye, molongisi na biso eza kaka ye, mobundi na biso eza kaka ye. Pambola ma babone nyonso ya Matanda TV, ba o bazo ko aimer, bazo partager, bazo commenter, eza kaka malamu kolo Yesu Kristo apambola bino na bandako pasi bozali epai bozola na Matanda TV. Kolo Yesu Masia akanisa bino ba o bazo ko sala o eza ya malamu na misu na Nzambe tata na biso na lola. Yango wana semaine passée tobetaki lisolo ya ba portefeuille. Ba portefeuille ekweyaki mususu na taxi mena ya kozongisa mususu oyo alokotaki portefeuille muninga ekomi pa ya kopesa portefeuille alobi ke ngana koyelo kaka ba document na yo membongo na defi yango. Biloko nde tozoboya na communauté na biso totika mabende yangwana ndeko oyo alokotaki portefeuille muninga aboyi kopesa bimbongo defi yango biso tolingi yango te na communauté. Tolingi ba mabete, tolingi ba malamu. Pokolo Yesu Kristo akela biso azwa lokumu. Toyaka awa pona kopesa lokumu na moto te, tozoya kopesa ka lokumu na kolo Yesu Kristo oya akela biso. Yango wana bopambola ma bokumisa Nzambe lola apambola bino abatela bino bozala malamu. Ba santé la bino ezala malamu tango nyonso. Parce que awa tizaka pona ko baksa un plus na communauté. Yango wana kolo Yesu Kristo apambola bino na kombo na Yesu Masia. Babone o bazo ko s'abonner, bazo aimer, bazo commenter et ça la ka bien parce que ya bongi na lokumu. Yango wana va ko banda ndeko papa bengi ngai na alobi na ngai mama Matanda TV mukili o eza na makambo ebele. Mukili o eza na makambo ebele sérieusement ba bien aimé dans le Seigneur na se ya moi o ba problème eza na litema ba te belé et puis na bandako ba problème eza belé muso omona kaka mutazo tambola kaka boye oyebi kati na ete o ni azo kanisa te o ni azo yoka te o ni azo sala te oyebi te. Yango wana tozo ya omoni ndeko na yo mani voisin na yo aya betelo parti azo globano likambo supporter ye bien aimé. Supporter via voisin wana eko betelo porte camarade to moninga moko azo peso ba problème na ye. Ozana pona ko conseiller, ozana pona ko sunga ye, ozana pona ko contribuer na vie na ye presque azana problème moko songo aye ko se poser pa na yo presque azana posa ta mutu ya problème na mutu aye ko se poser problème. Ezalaka pour porter un plus azala soulager na problème aye na ngopa na yo wana penza malola akosunga biso ba dégé kisila na communauté. Tata moka bengi ngai bien aimé alobi na nga mama Matanda TV na utu koleka na ba tribulation makasi na utu na ba problème sérieux na couple na ngai kabi papa problème sérieux suni na kota couple bana baza wana nini lisusu abi mama nde tokutani lelo ezali ngolu ya Nzambe
Wala nzambe so nazoloba boye eza vie donc naza na souffle de vie kolo Yesu Masiya mobatele malamu dazali ko batela kape na yebise oui na se ya moyo ka kolo Yesu Masiya toza na mususu toneto la raté to na mususu to tombo la raté yeka sengeli ko tombo amaliko na nyonso ezaka Jésus Christ de Nazareth oyo akufaki ne croix akeleki na croix abayi papa tout est accompli sur la croix ezaki pona bombo na biso pona masumu na biso pona mikoma na biso pona ba problème na biso nyonso ba sorti de ta problème amemaki on sur la croix yango wana papa bali ko yebisanga bi mama oyebiki na vani na mibala 22 ans na mwasi na ngai nzwane mauti na ngai vraie sorcière bien aimé dans le Seigneur gabi papa tika koloba boy abi mama nazo ko yebisa yo na yebi pe couple yango bien aimé couple yango na yebi yango pe na très bien pensa mais azo prendre ngai ke madame na ye sorcière ya kosakana tenga bi sorcière na ndenge ni abani ko pesa nga ba détail alaxi ngai déjà na loboko na ye azalaki na neloko moko nini problème donc asoki problème mona musala bataki nini batilaki ciment na loboko protège wana pour nous protéger parce que asaki na problème au sérieux na loboko na ezalaki nini ba sorcier ba kotelaki physiquement boy na mwasi na ye avant na kana mwasi azosala musala na ye musala marchaka te nuska ba réussite nuska ba problème nuska ba tamusu même paye na ye ya salaire faut zwango ndenge ezalaka paye ya mutu ezalaka ba problème okako to bosani ko sala virement ndenge ni ba salarié bazé belé kaka yanga bobosana en tout cas tata wana azu ba problème sérieux na kati ya couple na ye abane ko yeba teki mutu azoboma yenzo ane mwasi na ye o basali 22 ans na libala bien aimé dans le Seigneur botana makambo ezolika na se ya moi o na se ya moi o ba problème ezali vraiment muningami dans le Seigneur ndeko tata lobi mama mwasi nanga abebisi bana nyonso na kindoki mais bien aimé so bazo biso ke mwasi wana so kotali ekundima te so bazo ke mwasi aza sorcière ekundima te yango Yesu Kristo muta sondaka bitema ayebi mitema na biso ayebi kati ya mutu ezaka nzambe yango bien aimé to tia confiance na nzamba lola nzamba lola nde aza final nzamba lola soko fukami olobi nzambe fongola nga misu nzambe fongola nga muto nazana yaza nani yo mikwele kaka na pesa ke mission de komo pa benga nga bi tunaka mwasi ni nozana ye tunaka etada ma mwasi bozo vanda na ye tunaka etada ma papa bozo vanda na ye tunaka etada ya mobali o bozo vivre na ye soki Yesu Masiya fongolo misu te oye ba pété bien aimé ndeko papa na binanga mama mwasi na nga wana obo noko mona atosai na eta ebele bakolisi bana mwana bangandi bosa sala 28 ans na kati ya libala 28 ans mwana abeba ndeko mwasi abebisi bana ekomaki ndeni papa yako yeba ndenge nini akendeki na église ake kosambela tanke kosambela boye professeur bimi babike batalisi kaka otala boye bitumbeza place ni babitumbezali pa kaka na ndako na yo yo bika église musu balikola mo bakimia balinga ko perdre balinga pesa pa détermination te ke mwasi na babike bitumbeza na kata ndako na yo bunda elongo na nzambe yebisa nzambe fongolo misu okomona tata wana azongaki nanu prière nzambe kotalisa ye nani mwasi na ye mais kuna na église babombaki na bango balukaki na bango kimia bazali na pusa kolukaka kimia nde ezalaka kolukaka bango bibele luka kimia na mutu nyonso petolama liboso na Yawe ozoyoka mwa mobali église babombaki na bango babi oyo eza couple toyebisa ye kaka soki aza mwana nzambe akota ba profondeur kolo Yesu Masiya kofungola miso kolo Yesu Masiya ko pa ayokaka po ye aza témoin oculaire amonaka nyonso même fourmi na kati ya libulu amonaka fourmi place eza noir ayebi ayebi suki ya mitu na biso ndeko mobala kotaki ba prière nzamba bani kotalisa ba vision atalisi elonga mwasi na ye atalisi ba référence asali bo makambo ebele ayo kovandisa mwasi abi mwasi na ngai naza likambo kosola na yo mama tala bitumbu nazomona me bitumbu nazomona eza nzamba sola sanga eza yo mama olobi nini mwasi atai makei na ndako okosaka na ngai te oyibikande ezalaka bien aimé na vie conseil na pesa na Matalanta TV
na vie so moni monter ozo punda na ye so yebisi kalika a claquer agangi so yebisi ka tapo mo za a crier donc azanga kimia donc aza mutu wana aza concerné to mutu bozo distinguer mo ka mutu alika ba discussion o ba ni kameza na nzela il faut compliquer o ba ni kameza bo il faut compliquer bien aimé fungola misu zibula meso mutu wana aza dedans likambo wana pour mutu aza na ye concerné te aza na ye innocent ako répondre na ndenge bien akoluka pe kimi point nous bananga bo to bondela nzamba lola nzambe lokola aza témoin okila monaka to bondela ayebisa so réponse mais ndeko mwasi wana mobali tanga bandaki ayebisi ebali guerre na ndako koswana bitumba ndeni nga na taliso nde nzamba zo talisanga ozolenga bitumba ndenge nini bien aimé frère wana alobaki nini ngai namoni pena makambo oyo nzamba talisinga za vrai azongaki na église kuna kana koyebisa place église message ebimaka ayebisi bango tala nde nzamba talisinga yi mwasi na ngai moko mutu aza concerné makambo oyo ba prophétesse ya pa ba yine bon omoni to yebisa que mais biso moyen tolo ba kombo ezate presque biso za pona koluka kimia mais lokolo tokomisi nzambe alola lokola ayokaka ayoki losambo amonisi peke mwasi no moko donc histoire eza yangwana mais eloko ekufa eza te kindoki eza maladi batretaka yango donc zwa mwasi na oboya elongo tokota bapriere nzambo adelivraka kodelivre mama ndiko mwasi alauki ngakende église wana te bosaka na ngai te boye na boye so mpe libala yango ekufa nzokande ndeko mwasi wana moto apesaki ndoki mama na ye bandaka do nde bavanda na ndaka libala na mwasi na mobali wana babalani talo so bavandi mosasaka na ye sirène aza vraie sorcière asalaka biloko aliaka pe biloko aliaka pe bato papa utala makambo ezoleka na se ya moyo lelo oyo mwasi wana azo bakabwai na mobali mais mobali aza na vie moko donc sikoyo tabi azo ko se rétablir muke ba makambo nyonso ezalaki par terre asalabo esimba te abondelaki kaka nzambe azokota kaka mabondela azokoluka kaka nzambe azoluka nzambe mpo nzambe balukaka ye bien aimé so oza na problème po keno pa mutu te bien aimé bondela kaka Yesu Masiya sama bolongo na se libumu na se lele na nzambe ayokaka monaka alobaka donc yango wana benene ndeko wana akoteki balosambo ayiko ma vérité ko ma mwasi moi ko simba nzela akimi atongo libala amemi na bana ndeko wana abi bana lelo sili na bana poko mona bango te omona bana na ngate bakabwana mwasi tamba yoka bwana mwasi akina bana abungisi atie babiloko mabe na mitu ya bana bayina tata na bango abenga bana ba répondre kate bana ba changer ba numéro bana mususu ba okutani na nzela ya boni papa te nani ko swana yo te boy na boy akotisi bana makamba benjani abebisi déjà bana misaki bana ba baby utana na babiloko ezoleka na se ya moi oyo ozana misana wa mabe luka nzambe nzambe akangolaka nzambe adelivraka nzambe asalaka nzambe solution makambo nyonso okeko bebisa bana nyonso siko na bana wana siko bana bozo kosenga bango tata na bango tala groupe bandoke ndenge ezalaka akoti bana na groupe moko ya mabe ya sorcellerie bana bakoli na poto bana babotami na poto bana na mkobusu na tongo mwana zo bana papa oyebi nini tokene kisantu ndeni mwana botama na poto ayeba kisantu bien aimé dans le Seigneur mboka kisantu na kisasa poto uta mkobusu bana mwina tongo mwana zo c'est papa. Tu sais, aujourd'hui on était à Kisantu. Kisantu ya baza yi wana biso bataki sasa to yebi to kenaki do bataki bana kini. Kisantu ya mboka mwana muki azolobake. Papa on était à Kisantu. Après papa tu nous kenaki Kisantu na auto zake on était avec maman, a pespesi ka ba makamo ne bakuta o bazaki na nkuna na butu na monde à ténèbres. Après mon comme papa abi na maman na madame ndenge ni sikomona so bana kenaki Kisantu a wapi? Kisantu azo ba pe mwana muke akubi bana poto lidoba lobaka yango ezaka solo mwana poto akosaka na ete akoloba yango wana papa bani kolandela mwana abi papa tu sais dans la nuit on a beaucoup d'argent mbongo nyonso ya yo tozalaka nango to liaka ngo na butu
Bolia yango ndenge ni oto sombaka ba biloko tututu bozaka na bana oto tozaka na mama tozaka pe atangi pe bandeko na ye wana do na butu wana mbongo ya papa emonaka te vi ya papa ekoma pasi vi ya papa ekoma mikakatano bana na butu basakanelaka salaire ya papa e papa sala bafere boye mbongo ezomonana te papa sala boye makambo nyonso bloke nzoka nde na butu esprit mabe sorcellerie ya madame na ye na bana bebisa akotisa bana bakliki moko boye ya libota na ye bakoma kosangana do sorcellerie koma plus donc tata aza pena abati bien aimé ndeko mobali aza pena abati otala pena ndeko mobali na santé mpo osanti mpe frère opo aza na baproblème yango wana bien aimé dans les botala makambo ezoleka na mboka poto mwana botami na poto me ayebi kisantu mwana botami na poto ayebi mbanza ngungu azebi tata na tata aujourd'hui tete mbanza ngungu mbanza ngungu nde yo botama na poto ayebi mbanza ngungu wapi abani kotalisa papa nde ndeka azobetela papa neti liso papa efungamisa bino makambo eza terrible. Comment yo yebi mbanza ngungu te oyebi kisantu te oprendre ngai yo kitoke na kisantu lelo lebi tozaki na mbanza ngungu kokende kosala ni alors yo madame loba likambo pe na yo kaka pe na église atuka lelo eyinda kaka mwa mobali avandisi mwasi abandi koloba na mwasi munoko makasi papa koloba kaka makambo lukuta bepreuve yango bana ayi kozwa mwana alingi mpe papa azwa mwana neti akenda bona bapriere abloke bana akangi bana asimi nzela memi bana donc nde tobaboye tata wana amonaka bana na ye te inane yango tata azomona bana na ye te mwasi abloka bana donc mwaye mpe tata aluka délivrance ya bana eza te donc mwasi azokaka na bana na ye akei kuna bapesi ye ndaku bazovana na bana donc nayebi biso makambo moko ya sorcellerie kosakana te bitumba kosakana te bien aimé dans le Seigneur botala makambo ezoleka na communauté mwana botami na poto awa akoyeba kisantu ndenge nini akoyeba mbanza ngungu ndenge nini soki sorcellerie eza na kati te befe mpe ezomona na kati ya ndako bamystike na kati ya ndako mobala bi non mwasi oyo nga na bala na batano sovandi na yo ozala na misala bayebisi bwado banda bobanda na ye nde azali na misala mabe na ye banda kala do yo nde oyebaki te tala makambo ezoleka na communauté estce eza malamu oyo mpenza bana babotami na poto bazala na sorcellerie bakende na kisantu bakende mbanza ngungu estce eza pena important eza pena estce tala botala na likambo grandeur ya likambo ndeko nini mama abebisa bana na sorcellerie siko sorcellerie wana mama okozwa nini na bana oyo bana bato babotami na poto oluka délivrance na yo te okende kobebisa susu bana oyo teke bana so babebi bato babebaka baparent ezalaka suite balie parent tanso balie tata tanso balie mama so sorcellerie eza na tata bakolia mama so sorcellerie eza mama bakolia tata siko vi ya papa siko na minute eza baskila kosakana te tata azotambola na babandi na maboko bandi na maboko pena bo batse to asalaki pena donc nini azolala moko mususu mwasi ameki koya kotala ye alai na mwasi na mbetu azosati maboko ni ba fourmi ndeni nga naza na plate na maboko boye botala makambo eleka avandisi mwasi bi mwasi makambo nini nga na yebi na ngiloko te ndeko wana aye ko comprendre abi non nga so bolingi toke na délivrance toluka nzambe balukaka ye soki oluki nzambe okomona nzambe soki oluki nzambe na se ya moi okomona nzambe yango wana bien aimé biloka boye na communauté okotala mwasi kitoko yango tozoye na communauté kopesa toli ndeko mwasi ndeko mobali tala moto boza na ye so ozomona babiloko mo basini mo bofongola miso koyeba basini yana eza nini mpo na Amos 3 verset 3 babi bokoki kotambola te batimbe bakotambola te so bayokani te Amos 3 verset 3 tokotambola biso mibale so toyoka toza ensemble tozotambola tozobeta maso tozoseka tozolia tozolala tozosepela mais soki toyokani te bien aimé séparation tokabwana na kimia yo kene na kwen na yo ngape tika na kwen na ngai lelo oyo ndeko mwasi aza na kwen na ye mobali pasa na kwen na ye mais abebisi via mobali vie mobile azali na ba vie bien kosala biloko azosala ba conteneur akokenda kisasa mbongo emonana te mona mbongo nyonso asalaki ekei nango kaka boye akobeta montagne abimisaki boye siko mpo oyo nde ezala kobimisi montagne na yo boye fo oganye mpe boye otala mpe mileki na badepense osalaki ye zero tala niveau mais otala mwasi kitoko na nzela mwasi kitoko azotambola omona mpe mwasi kitoko mais nzokani tala misala mabe kati na bacommunauté na biso bacongolais congolaise
moni Yesu Kristo ayaki pona batama pe même nga nazo yebisa bino nde naza awa Yesu ayaki pona ngai so naza na mabesongolo fo kotika mosala kulusu Yesu amemaki tout est accompli sur la croix elobaki nini toya na biloko nyonso tozala nango toya kobamba na ekulusu ya Yesu Masiya po tozwa lobiko po ya kufaki mpona biso tozwa lobiko mais tozwa lobiko te soki osali repentance te tozwa lobiko te soki oleki na délivrance te tozwa lobiko te soki oleki na barèglement ya prière te bien aimé botala makambo ezoleka papa mama sorcière abebisi bana nyonso na kati ya bana nyonso abota lelo oyo bana wana bakende kobala to bakokende pa mibali ya to pa basi wana oyeba pete ndeko abali yo pa bali sorcière ezokende kaka chaîne ezokende eza malamu te nzoli to omuli ba malade ya ndenge wana kende koluka ba médecin ba serviteur de Dieu bimisa oni so za nango décracher motema na yo bimisa nyonso kati na yo po soko bombe ozwa no solution te bien aimé kindoki eza eloko soni te eza malade kindoki eza malade basoignaka ngo eza na batraitement nango traitement eza nini prière baprofondeur ozokota bajeune prière nzambe ayokaka nzambe oyo alongolaka mai ya miso ya moto alingaka te etanga po soki etangi mpa na ye ekangaka kindoki eza nango maladi te eza maladi pardon batraitaka ngo eza eloko mpe ya soni te mibimisa akende komona baserviteur de Dieu sala repentance loba oyo nyonso osala mpona bana loba nyonso osala na couple na loba nzambe aza nzambe amawa ye ayaki kokufa mpona ntina na biso mpo biso tozwa lobiko soki yo biloko boyo ezokanga na kati ya motema okamati obebisi bana mwana botami na poto ayebi kisantu baza ye kuna na kisantu mwana botami na poto ayebi mbanza ngungu na ndenge nini soki omemaki ete bana mike mpe oka bakosaka te maloba ebimaka na bana ya liboso yango ezaka maloba ya solo mpo bana poto bakosaka te papa lelo tozali na mbanza ngungu papa lelo tozali na kisantu oyebi kisantu ndenge nini papa ton l'argent là on joue avec ça ndenge nya koyeba po tata pa azomona makambo ezomarche bien te aoloba nini aobelela te mwana ne moko azobaki papa mbongo na yo biso tozalaka nango mbongo na yo kutosombelaki o biloko boye na kati na monde ya spirituel na butu na ndenge kindoki bozosaka na mbongo ya tata oyo mwasi ndenge nini oyo aza mwasi moko ya mabe oyo koboma vie ya ndeko mobali na bana na ye po bana ape fo baleka pena na ba démarche ya ba délivrance soki te eza kaka pasi yango wana bien aimé dans le Seigneur toyaka kaso lisolo eza ya pasi na mawa mwasi ye moko na ndaka libala abebisi bana ne misato bana nyonso aboti na mobali wana basorcier na basorcière otala makambo vie ya tata bascule vie ya tata médiocre vie ya tata sala oyo esimba te même badémarche ntango azwaki malade aya kozwa problème na loboko wana asali démarche accident du travail dossier emonanaka te omoi misala satane bakamati badossier ne mpasi bakotisa nyonso bloqué oyo okotisaki dossier place nini nga nakotisaki dossier na nga awa ndeni bozomona dossier na nga te tala biloko babungisa badossier ya tata nde ezala kovandi na ndako ovili ata chômage dossier moto akotisa bademarche emonana accident du travail mpe sécurité sociale afuta mpe accident du travail te donc ndeko aza 0 plus 0 donc bazosi mpe ndeko par terre mais aza mpe mwana bato aza mpe na bafamille na ye famille mpe kuna na kisasa babengaka biso mpe yaya sala bosiko yaya na kolia kuta eza mpasi na kolala place ya kolala eza mpasi dossier place asala démarche nyonso d'initiative bazo reconnaître dossier na ye te donc babungisi na badossier na ye place akotisa sécurité sociale oyo okotisaki dossier nino aza na date akotisa na baepreuve na akotisaki mais bazomona badossier na ye te akende susu na nini administrative badossier ezomonana te akende susu place akotisaki badossier place kaka oyo ezalaki moto akoki kovivre azwa mwa salaire mwa eloko ya kolia oyo place bafuta biso baressource badossier ezomonana te botala bo wana ezoluka moto akufa donc susi ya ndeko mwasi wana mobali akufa akufa na nini asalaki mabe ndenge abalaki yo asalaki mabe ndenge apesaki honneur bovandi ndako moko bovandi libala donc lelo ekomi sikoyo akomi moto mabe mpo osala ye mabe okomi kadia mpemba na ye bien aimé ce n'est pas bien oyo nyonso tokolono okofuta yango si tolobaka yango toujours na Matalanza TV
makambo nyonso mabe ezoleka na se ya moi oyo ntongo oza concerné oza cirque ozosala makambo mabe bien aimé ochape yango te okofuta yango parce que yesu kristo aza likolo na nyonso aveyaka likolo ya bapeuple na ye soki ozobondela nzambe nzambe akoyoka nzambe akosala nzambe akoagire yango wana bien-aimé dans le Seigneur toyaka solisolo ezali bien-aimé lisolo tata apesi biso yango oyo tata ntango azopesa biso na pasi na mawa natali ndeko mobali papa likambo te nalendisaki ye mpe kaka mpo biloko ya ndenge akopelisa susu moto toboma moto karese ye papa nzambe akosala eliki eza kaka pa ya nzambe kaka nzambe moto alongolaka mpinzoli kaka nzambe moto alongolaka biso bapasi na problème ye apesaka sourire bondela nzambe yebisaka nzambe nzambe yoka moto okela ngai nana mosusu te salaka prière tout le temps yango tolobaka prière à notre père ezangaka te na bakokolo na biso votre donc prière à notre père tata na biso aza likolo nkombo na ekumisama epuis kolelaka reine na nzambe prière à notre père eloba ebele kolelaka reine ton reine vient dans ma vie ton reine Seigneur pourtant reine na nzambe ezali bandoki bapalanga elongo na crainte de Dieu ozotisa maloba nzambe na pratique ozobela reine na nzambe ozobela ta puissance ozobela nzambe na okolo kati ya bomoi nanga okomona aza nzambe akufa te aza na bomoi azalaka mpe na susi ya milimo na biso yango wana toyaka solisolo ezali bien-aimé lisolo ezali mpasi na mawa mais tobi tobetango kaka mpona kobakisa impulsé bien-aimé ntango ozovivre na mwasi ozovivre na mobali tuna état d'âme tolobela yango ntango nyonso ya état d'âme tolobela yango ntango nyonso tunaka nzambe nzambe mwasi oyo mobali oyo mwana oyo ndeko oyo visite oyo ayeli ngai bavakase oyo bayeli ngai na ndako kolo mosanga état spirituel na bango kola kolakisa yo kuyambaka bato vakivaki te na ndako kuyambaka bato mpo monde eza ya kobeba kolanda mpe bagentillesse oyo ya minoko te ya mino ebima te kotaka ntango ata oyambi mopai na ndako bondela état d'âme kolo olakisanga état d'âme ya bandeko nango baye yango wana okoleba bavérité parce que mokili eza ya kobeba bato baza ya kobeba mingi omona kaka moto so abeba na ye moto so agata na ye moto akoma na ye soki aza baniveau moko tuna yo eza te na ndenge ya spirituel ntango akoya omoni oyo oza na bobibi ya vie na yo aosepela na yo aosepela ntango aya kobebwisa aya kodétruire yo yango wana bien-aimé tofungola miso tolalala so te tokoma so bato fo obondela nzambe likambo nyonso na bomoi mabolongo na se likambo nyonso kotuna nzambe quelle est ta volonté mon père quelle est ta volonté dans ma vie soki otuni volonté nzambe mpo lobi ta volonté soit faite dans ma vie parce que c'est important pour motu mosusu ozomona ye na se ya moi oyo boza mayele moko te aleki na mayele plus oyeba ye na misala soki omoni ndeko wana kaka bamisala na eza soki ndenge nini aza kaka ye kaka soki ndenge nini non sa mopanzi parce que monde eza ya kobeba bien-aimé yango wana tosuki na biso wana bien-aimé dans le Seigneur tokangama na nzambe kaka nzambe moto solution nyonso napamboli babone nyonso baza kosabone vraiment na chaîne na biso Matalanda TV mati Matalanda TV awa eza kaka makambo malamu tobaki makambo malamu tokoloba ya mabende tokotelemela yango tokobetela yango sete esila kati na biso parce que mabe efutaka nango eloko te bolamu nde moto efutaka oyo nyonso ya malamu tokobeta ya mabe mpe tokobeta mpo bato batika mabe eza mingi na mitema bato c'est pas bien tozokende na baeglise tozobondela mais tozomona loboko ya nzambe te mponi mabe eleki na mitema na biso okobela nzambe ozobela nzambe okobanda priere banda ntongo ti poka so bwana nzambe eza te so motema eza mabe ozwa na eloko te yango wana tobongisa mitema na biso misala na biso mpe ebonga tobondela nzambe nzambe alola akosala nzambe aza na ye nzambe amawa moto nyonso amikitisa apa nzambe ayokelaka ye mpe alimbisaka bosabone massivement na chaîne nanga Matalanda TV mati komba mati abonné mo muta pesa kinga ali Matalanda TV masolo obeta yango pena très bien
obeta yango mpena très bien bakalite asepelaka nango na beta nazobeta asepelisaka ya bitetete Matanda TV eza be mebakisaka mat Matanda TV yango mpe kala nayokaki naseki ngabi mati esekiseki nga ntango esekisi nga bo sava nanosala mpe kaka bo mat Matanda TV donc awa masolo ya bien ezaka mpona kopesa communauté kobakisa un plus kopesa baconseil totika mabe kolo Yesu Masiya azwa lokumu yango wana bosabone boaime bopartage bambote na ngai na copine na ngai Micheline Bijou place ozali yamba mbote na yo copine na ngai babone bazebele na kozwa ndani na kotika ndani bopamba maka na kombo na Yesu Masiya Yesu Kristo soka azongi te tokoya kaka masolo ezala noka masolo napesi bambote na ngai na babone nyonso oyo bazokoaime bazokopartage bazo commenter esalaka kaka bien malembe kolo Yesu Masiya soka azongi te tokoya kaka bato baza ebele bamama Moza bozwa mbote banina bozwa mbote banani liputu bozwa mbote bato ebele na se ya moi boza ebele babone naninga bino mingi kolo Yesu Masiya apambola bino soki Yesu Kristo aye te tokoyaka na lisolo ebendaka lisolo tika Nzambe alola apambola mpe bino na kombo na Yesu mbote na famille na Matananza Clarisse Bangudi Ginette Mangudi Chancel Bangudi libota na mama Matananza Jean Paul bopambola na kombo na Yesu tika Nzambe alola apambola bino kombo na Yesu amen.